Bonjour peuple de Dieu. Kombo na ngai c'est SB. Nauti na commune ya Kin. Naye ko pesa nzambe merci na oya sali kati ya mwana ngai. Mwana na ngai asala to ba forte fièvre. Et puis na ba cet homme ya maladie ou ya épidémie oyo bazolo belawana. Na madai ko mona da ba cet homme mbambu comme ko sala ye comme ko panzana. Donc na eba ki te ce que épidémie wana na osala ndenge nini na obana ndenge nini. Dieu merci na yaki na église a ezala ki vendredi na église a. Tant to ande ko sala service ya huile d'onction. Papa lobi to déclarer to wendre place malade ezali. Na ki na mwana fièvre 40. Tu mwana zo kokate so zo loba zo respirer moto. Mwana zo lala kana makolo na nga za même pas na courage ya kovanda boye. Na komi ko pakola mwana huile d'onction na zo déclarer wana zo pakola mwana huile d'onction. To to si sa ki prier to comme quand attend wa frane mwana zui makasi mbala moko. Mwana ko respirer sous moto te transpirer tout mobimba. Mwana komi ko bina et peut-être yaki mwana kao fièvre 40. Mwana komi bien aussitôt. Ya on ayeko pesa nzambe ya papa dayo merci vraiment. Nzamba zo lokumu batunyo surtout bazan ya problème ma maladie wana e bangi sa biso te le kinzambe na biso na makasite. Pona bino nyo surtout bolandi témoignage bazan ya posta ko rejoindre biso. Église eza na quartier Matongé, avenue Vista numéro 6, commune ya Kalamu.